Bon, bonjour bien-aimés. Tango siliko koka. Donc, ndeko na bino siliko ya na kombo na Yesu Masia. Papa siliko tinda lisusu bima kende koyebisa bana na ngai. Oyo nga na lobi na yo. Bonjour bien-aimés. Tango siliko koka, tango na nzambe siliko koka. Na ye lisusu pona ko dénoncer bato ya mabe. Na ye lisusu na kombo na Yesu. Ndengi kaka ezalaka, ndengi ye moko atindaka ngai kokoma ozokoma banda na kosambela otangi Bible olobi oyo nga natindi yo. Donc mpona lelo na kotanga kaka Bible me na koteya te. Na koexplike te. Ndengi ye moko, mon Dieu, mon roi, mon père. Ndenga atindeli nga alobi na ngai leka tanga na Esaïe 61 banda na 1 tina suka otangi osambeli liboso otangi après olobi oyo ngai natindi yo. Donc soki na leki liboso eza mpona bana na Nzambe kaka bana na Nzambe. Donc ngai nalekaka na ngaka mpona bana na Nzambe mpona bato mosusu te. Donc nakosambela na kombo na Yesu Masia. Nakotya nanu miziki oyo nalingaka. Comme ça, molimo na Nzambe vraiment ça la Saint-Esprit kita et contrôler nga ba parole comme ça na loba ba bêtise na munoko na ngai te yimo ka surveiller nga ko bande tisuka na kombo na Yesu. Voilà. Na sambeli na kombo na Yesu Masia. Nzambe na commission na tondio parce que ozali mokonzi papa. Otindi nga lisusu pona ko édifier bana na yo. Olobi na ngai bima kende papa na siliko bima na siliko ya. Na tiki ko banda na nga Nzambe na lola na maboko na yo yawe. Oyo nyonso ezali ya bon Nzambe te. Ezala musika na so pamela yango na kombo na Yesu Masia. Par le nom puissant de Jésus-Christ. Seigneur, ezali kaka yo mutu okotinda ngai mutu mususu te. Maloba nyonso ngai na kobimisa liboso ya peuple na yo Nzambe. Et où t'es pas na yo Nzambe. Contrôler ma parole na nga ebandeli pe suka. Na yete pona finga. Na yete pona loba mabe e blesser bana na Nzambe. Mais na ye na claircir. Makambo oyo Nzambe alobi na ngai na loba. Na loba yango na bana na Nzambe. Na kombo na Yesu Masia. Na beli ba ange. Bazara na ngelongo e bandeli pe suka na ndako na nga tous les 4 coins ndako na nga ba protéger nga na bana na nga na kombo na Yesu Masia. Que le sang de Jésus-Christ est entouré ordinateur na ngai pene na ngai partout ndako mobimba na kombo na Yesu. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Alléluia. Bon. Maintenant, nakotanga nakoki nakotanga na Esaïe. Namoni bandeko bien-aimé nazela na musique esela na mike. Pona natanga maloba na Nzambe parce que soki yango ezoyemba tant mosusu elobima bien te son ekoyokana bien te. Jésus Alléluia. Oh Jésus. Alléluia. Alléluia. Merci Seigneur. Bolimbisa ngai bana na Nzambe. Bon.
na kotanga na portable na parce que l'écriture ou la Bible eza vraiment troniqué na luka. Voilà. Naza vraiment na mingi ya koloba te. Donc ye moko papa le roi lobaki na nga lelo sala émission bima yebisa bana na nzambe oyo natindi yo yango na bimi na ye na ye liboso na bino. Bien aimé, na kotanga na Ésaïe 61 chapitre 61 verset 1 tina 11. Donc Ésaïe mobimba ya 61 na kobandango na premier tina suka ndenge moko papa tindi ngai msana chago msana mona bien natangi na kombo na Yesu Masia. L'Esprit du Seigneur l'Éternel est sur moi, car l'Éternel m'a oint pour porter des bonnes nouvelles aux malheureux. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont les cœurs brisés, pour proclamer aux captifs la liberté et aux prisonniers la délivrance, pour publier une année de grâce de l'Éternel et un jour de vengeance de notre Dieu, pour consoler tous les affligés, pour accorder aux affligés des Sion, pour leur donner un diadème au lieu de la cendre, l'huile de joie au lieu du deuil, un vêtement de louange au lieu d'un esprit abattu, afin qu'on les appelle des ténèbres de la justice, une plantation de l'Éternel pour servir à sa gloire. Ils rebâtiront sur d'anciennes ruines, ils relèveront d'antiques décombres, ils renouvelleront des villes ravagées, des vastes depuis longtemps. Des étrangers seront là et feront paître vos troupeaux. Des fils de l'étranger seront vos laboureurs et vos vignerons. Mais vous, on vous appellera sacrificateur de l'Éternel, on vous nommera serviteur de notre Dieu. Alléluia. Vous mangerez les richesses des nations et vous glorifierez de leur gloire. Alléluia. Au lieu de votre opprobre, vous aurez une portion double au lieu de l'ignominie. Ils seront joyeux de leur part, ils posséderont ainsi le double dans leur pays. Et leur joie sera éternelle. Alléluia. Car moi, l'Éternel, j'aime la justice. J'ai la rapine j'ai la rapine avec l'iniquité. Je leur donnerai fidèlement leur récompense et je traiterai avec eux une alliance éternelle. Alléluia. Leur race sera connue parmi les nations et leur postérité parmi le peuple. Tous ceux qui les verront reconnaîtront qu'ils sont une race bénie de l'Éternel. Je me réjouirai en l'Éternel, mon âme sera ravie dans les graisses, et mon Dieu, car il m'a revêtu de vêtements du salut. Il m'a couvert du manteau de la délivrance. Comme les fiancés sont d'un diadème, comme la fiancée sépare de ses joyaux. Car comme la terre fait éclore son germe, et
comme un jardin fait pousser ses semences. Ainsi le Seigneur, l'Éternel, fera germer le salut, la louange à présence. Oh non, en présence de toutes les nations. C'est la parole puissante de l'Éternel. Bien-aimé, donc, awanaye, pona, natanga kaka ndenge yemoko, le Seigneur des Seigneurs, le Dieu des armes, ndenga lobak nangai ke leka, tanga, et puis loba o natindio. Bon, bien-aimé, la lina zong sana musique moi moukie, oh, ce qui musique exactement Saint-Esprit, ce qui est zakat nanga, pour na kolobaka ka ba bêtise, donc na lingi kutute, na zana posa kolobaka nga pe bêtise te, po bêtise ango pesa pe yangai te. Eza na bana na nzambe te. Donc naza vraiment na loba makambo oyo nzambe atinginga. Bêtise wana eza lokola neti nini. Na betisa bana nzambe mabaku, donc na lingi yango te. Na lingi na ngai yango te. Na lingi na nga ko betisa bana nzambe mabaku te, ou soit na loba eloko moko e blessé ba ndeko na biso bana na nzambe, na lingi ko sala ngo te. Bien aimé yo mto kolanda ngai nzambe alingi yo ndeko. O eza chaîne moko ya révélation ya bana na nzambe. Yo mto kolanda ngo, bien aimé. Abonné za nango gratuit. Abonné. Eza nango gratuit bandeko. Pona lokumu na nzambe to kweyisa bayini na biso basila koyoka soni na oyo bakosalaka bana na nzambe. Yango wana sikoyo na kotia mwa musique moko comme ça et mema biso na louange. Alléluia, tellement la lela koyembela nzambe. Na luka musique moko ya nzambe et mema biso vraiment na louange quoi. Alléluia. Bolimbisa mwa mukie, bolimbisa. Bolimbisa. Bolimbisa, bolimbisa, bolimbisa. Na kombo na Yesu Christ, bolimbisa ngai. Et ah ouais. Non, c'est pas ça. Bon, voilà. Nacha oyo. Nacha oyo, nous sommes bien à l'eau. Nacha oyo, Jésus, c'est ça. Voilà. Alléluia. Nadina mwata mukie. Eyo hanataka mwisa yote. Eyo hanataka se. Bien aimé na ye pa ina bino. Na ye parce que na ye koyebisa bino oyo ezo salama. Oyo bazo sala bana na nzambe. Na ye lisusu koloba yango. Parfois batu bakoloba ndenge mama lando dénoncer kaka mutu moko. Ndenge selon ndenge molimo na nzambe ezotinda nga. Bana na nzambe. Selon molimo na nzambe ndenge ezotinda ngai bima loba. Tant mususu mikolo pe koleka ekoya pardon ekozalaka musu na dénoncer bata Afrique wana. Po bango nyonso na yebi. Nzambe sa parlanga pona bango. Bango tout. Kozala côté ya politique, kozala côté ya ba pasteur. Et kozala côté bato ba sambe ba yembaka wana, ba chanteuse wana. Donc soki nzamba tindinga pour le moment pona mutu oyo kaka moko nga na so leka liboso fona sala naza na choix te. Naza obligé ya kosala yango. Fona banga na tosa nzambe. O asala ki likolo na so apesa nga pe mako protéger nga tango nyonso. Ba kosala nga mabe mais ya ça toujours na ngelongo. Na bana nga na ndako na libota nga. Bien aimé, bana na nzambe. Soki na zoni na mwasima, il y a 3 semaines passées. Et là on y est salamaki. Bande kona ngai, bana na nzambe. Nazo dresser kana bande kona biso, bana na nzambe. Bande ko. Ezalaki mokolo moko na ke mosala. Ndenge zala nga na ke mosala nazo sambela na tongo avant na bima. Nazwi bana na nga to sambeli. Na tiki bango na bongo na nzambe biso so bimi tokei. Na poko na zongi ndenge zala na mosala na sambela na kei.
na métro nazo sambela partout nazo kende kana nazo méditer na nazo prier si na musala na komi na sambeli après na s'échanger na bandi musala na zongi na ndako nzambe bandeko pe na yebi na ngelo côté na zongi l'air na siksi musala pardon molimo na nzambe lobi na ngai sambela avant obima musala nde souvent ça la kaka pe bon na sala ka bongo avant vraiment na bima na porte ya musala na sambela na remercier nzambe ndenga batelinga na tongo ti na bapoko wana na siksi musala avant na zonga ndako avant na bimisa makona ngai libanda na sambela na tangi ata 3 chapitres na bimi na kei chaque fois na sala ka bongo na sali pe bongo bien aimé na zongi ndako na komi na ndako bandeko kaka kokota nazokota na ndako molimo na nzambe ezoloba na ngai sambela nayoki première fois deuxième fois mbala moko na simbelo côté na koti na cuisine na bandi ko prier na sambeli bien aimé na sisi ko sambela Saint Esprit ezoloba na ngai Nzambe alingi yo na bana na yo alingi bino makasi soki osambelaki te olingaki kokoma na ndako te mokuta na bana na yo te tala bolingo eza na nzambe batilaki yo bakali na nzela ya musala lero bibi musala ozongi musala me ngai nzambe na bateli yo na protege yo kobanga eloko te bandeko esili nango bamikolo mpe eleki bien aimé eloko nini vraiment nzambe apousse ngai naloba après nango wana une semaine moko eki koleka bandeko tosambelaka nzambe makasi tolinga vraiment nzambe alingi biso totika masumu luka nzela ya bien emema yo vers Seigneur koluka te banzela mibale misato eza malamu te bien aimé toyeba kobanga nzambe toyeba mpe kolinga nzambe toyeba mpe kokumisa ye Alléluia. Oh Jésus. Bien-aimé nzambe azali malamu. Ezalaki mokolo moko bien-aimé na bimi na ndako nazokende mosala. Na bimi na immeuble na biso na libanda. Na bwaka poubelle. Po babimisaki poubelle batiaki libanda. Bandeko bana na nzambe. Soki ozali na molimo na nzambe kati na yo. Nzambe akobatela akoloba kati na yo. Bandeko bana na nzambe nazo bima na bwaka poubelle libanda na poser yango ko poser. Bandeko nanga na mona mundele moko atelema soki na calculer yango vraiment bien ou soit ngana ye tozalaki 3 mètres. Non, pas 3 mètres, 5 mètres. Na boîte l'air nazo bima kaka na porte ya immeuble. Na yoki kati na ngai ya bomoto. Ezoloba au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Bandeko ndenge na lobaki bongo mundele o azalaki côté ya poubelle wana. Place na posaki poubelle mundele wana l'air na taliye na monaki neti mutu moko neti ou soit Zaïrois ou soit mutu moko donc elongi na ye na monaki na sentir neti na moni mundele te me na moni mutu mundu Zaïrois. Bandeko na ngai na continuer route na ya musala na kei musala wana ezalaka jeudi na kei ndenge mpeka na sambe nazo sambe na koko na musala na sambe na s'échanger na silisi musala na koko na sambe na zongi ndako wana nzambe atikaki koloba nanga eloko te
Gloire à toi, Seigneur. Nzambe alobaki na nga te eloko te. Bien-aimé, tokomaki vendredi. Vendredi wana Nzambe na lola. Na uti musala, na ke musala na uti na zongi na ye na ndako. Na sambeli na mape normal. Na era kolala pe. To sambeli. Bien-aimé, na kota na chambre oyo ngai na lala. Ndenge ezalaka kosambeli avumata na mbeto. Bandeko bana na Nzambe, Nzambe alingi biso, surtout soki oyebi osambelaka yo tosaka maloba na ye, oyo atindaka yo. Bana na Nzambe, nazo prier, Saint-Esprit ezoloba na ngai. Oyo omonaki jeudi, mundele wana, azalaki mundele te. Azalaki pasteur Jacques Dinabanzi. Bien-aimé, bo fongola matoi boyoka. Nzambe alobi na ngai, pasteur Jacques Dinabanzi. Abongwana ka mundele. Abongwana ka mpuku. Abongwana ka bête nyonso tu ya mokili. Menaza na kobanga te. Na banga eloko te. Na banga eloko te. Na banga eloko te. Bien-aimé, yoka makambo ya kokambo. Nzambe alobi na ngai bongo. Alobi na ngai lisusu. Bolimbisa ngai. Bolimbisa ngai na kozongisa nzembo wana lisusu. Parce que nalinga yango vraiment mingi. Bolimbisa na kombo na Yesu Masia. Bolimbisa ngai na kozongisa nzembo wana nalinga yango vraiment mingi. Bien-aimé, pasteur Jacques Dinabanza azali mosali na Nzambe te. Nzambe alobi na nga kobanga te. Nzambe alobi na nga, il se déguise comme l'ange de lumière. Pasteur Jacques Dinabanza a se déguisaka comme l'ange ya Nzambe. Pona aya kobangisa nga. Pongana non, poka bangisa nga te, pongana ndima. Pona mona ke ezali ye. Et non, ezali l'ange ya Nzambe, mais ezali ya Nzambe te. Tala makambo. Bana na Nzambe, tosengaka vie ya discernation. Faut yeba ko discerner oyo ya Nzambe, oyo ya Nzambe te. Loko na Nzambe sa komisa nga déjà na place wana. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur. Abwak si boyoka monsena Nzambe abwakeli muntu maladi ya mbasu awa na France. Ezali ye mutu ya liboso. Abwakelanga maladi ya mbasu, pardon. Ya mbasu soki mbasu. Na ye baka kutu kombo na mutu so baloba ngo ndenge nini. Okende kobwakelanga maladi. Po olingi na bimana, olingi obimana nga na boyi na nga. Maintenant nga kobala mutu nyonso bongo te. Jamais. Naza mwana na Nzambe na marchaka selon Nzambe akomemela ngai. Ndenga memelaka nga. D'abord accepter tout le monde te ke non na bimana yo jamais. Yo oyebi o Nzambe azobongisa pona nga. Oyebi te. Oya na ndako nango zwa loboko na yo betanga awa. O dominer vie nanga. O dominer nga po bomanga. Ozo continuer ko combattre nga na ndako nanga na bana nanga na famille nanga. Mena tiki nyonso na maboko na Nzambe. Nzambe oyo asalaki likolo na se. Oyo ayebi jour ya batu bakufaka. Oyo ayebi jour ya batu babotamaka. Ye mutu akokata likambo. Soki ngai appel na Nzambe esala mapa na ngai te. Gloire au Seigneur. Oyo ezosala nga merci. Mais soki nazali na appel epai na Nzambe pona kosalela ye,
na kombo na Yesu Masia, na kombo na solo ya Nzambe. Je dis toujours merci. Mais keba mutu oyo zo touché. Mutu nyonso to asala ki ngai mabe. Baso continuer ko sala nga mabe, quel que soit l'entourage nanga, quel que soit na famille ya tata nanga, ou na famille ya mama nanga, na musala, na quartier, ou na ba cousin, ba cousine, boyoka, Nzamba frappé lui. Tant auto za suna tant ko sangana te, o sali mutu mabe na ko bima, na ko dénoncer na ko ba kombo na yo. Na koloba soko za kote ya tata nanga, boyoka bien. Na ko bima, na koloba ba kombo na bino. Soki boza kote ya ba mama nanga, boyoka nga na zoloba. Na koloba na ko bima, na ko dénoncer bino. Parce que ba misala nyonso mabe bozo sala, Nzambe sa parler nga yango. Et vous allez la surprise, les gens qui non amba bima azolo makambu oyo vraiment donc ekoki ko kabla famille mais ko kabla famille te. Oya kozana bon Nzambe a ko comprendre. To kozana ne longo côté moko. Mais oya kozana bon Nzambe te. Et kozana mawa pona ye. Basaka na Nzambe te. Basaka na Nzambe te. Nzamba lobi na ngako banga te bima loba ngai Nzambe nazo frapper, Nzambe azo frapper. Awa na France Nzamba azo frapper. Na bima ka chaque fois no ba Nzamba azo frapper. Yo muto sali ngai mabe, repentir. Banda ko senga pardon. Ponengi bozo luka bobo manga. Boyeba kenga na kufa nga lelo te. Oyo Nzambe azana posanga na sala mokilio na se fo salama. Nazana longue vie. Nga yo bozomo. Na banga rando kite. J'ai la crainte de Dieu. Mais crainte ya moto mokili nazana mote. Nazala kana mote. Nako préféré na banga Nzambe que moto mokili. Nako banga moto mokili pourquoi? Wa ko bokela ba tu malade. Et loko moko na koloba. Monsieur Jacques Dinabandi. Ozana misapi 10. Banda ko compter en combien de fois police est convoqué yo. Banda ko tanga na misapi na yo. Yeba que ça frappe ya Nzambe. Na likolo ko ozalaki déjà jugé. Ozalaki pardon déjà jugé et pas une Nzambe. Nzamba parlant. Au moins jugement si ko bandi ya mokili. Spirituellement c'est ça la makina likolo pona yo. Si ko eso ça ma physiquement na ko banga yote. Nazana kondima makasi. Soki boza basali na Nzambe ya solo. Pourquoi bozwaka bato batambolaka na bino ba protéger na bino? Eza Nzambe muta protéger, eza moto mokili te. Ngane na bimaka na lobaka boyo. Protection makasi ya Nzambe eza kati na nga. Pourquoi na kobanga? Na kobanga te. Na kobanga te parce que na yebi Nzambe oyo atinda nga na loba protéger nga makasi. Ba prière na sala eza ya protection. Alléluia. Il est Dieu. Il est miséricorde. Alléluia. Oh Jésus. Pona Nzambe boko kangate. Pona Nzambe nga na salela. Na ndenge na lingaka Nzambe wanga. Oh Jésus. Alléluia. Oh Jésus. Oh Seigneur du Seigneur. Alléluia. Alléluia.
Oh, nzambe na luna. Olingo bomango sacrifier nga na misala na wa mabe. Esima na ngote. Naza mwana na nzambe. Kozala mwana na nzambe babota makana yango. Babota makana yango. Alléluia, reçois la gloire. Oh Jésus. Alléluia. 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 Oh Jésus. Alléluia. Oh Jésus. Alléluia. Alléluia. Jésus. Alléluia. Oh Jésus. Alléluia. Alléluia. Oh Jésus. Alléluia. Alléluia. Nakozongisa yango bien-aimé. Tellement la lingaka nzembo mingi. Et si la biso elongo. Elongo, pardon, s'il vous plaît. La lingaka yango mingi. Alléluia. Eloko mususu pona ngai. Nakolingesa te par Jésus-Christ de Nazareth. Tala bolamu akosalela nga. Nzambe alobi susu. Pasteur Jacques Dinabanda, Monsieur Jacques, pardon, on a bien que Monsieur Jacques. Batu nyons tout assemblé là. Ba maman nyons. A suivre bango partout batambolaka. Bana na Nzambe. To sambela makasi. Mutu nyons tout oyo yi assemblé là. Bandeko, soki okolandanga pa ozali. Ngai na yo to sambela makasi. Tozana ba force ya ba prière. Ba prière ya force. To senga pa na Nzambe. Comme ça, to kitisa bango. Po bango baza ebele. Biso bana Nzambe, to sa mukeme na Nzambe. Basala ba association ba to mabe belé. Pona ko sala bana Nzambe mabe. Je sais. Alléluia. Sans ces louanges. Alléluia. Mais Nzambe azana biso yomo. Nzambe azana biso yomo. Nzambe azana biso yomo. Nzambe azo frapper. Nzambe azo frapper ba pasteur. Awa na France. Ezaka na France, na France na mboko. Mboko ba benga nini? Nangola. Nangola Nzambe azo frapper ba pasteur. Nzambe a parlé ngai. Ako frapper pasteur moko azan Angola. Na ebi kombo na ye. Pasteur wana Nzambe a frappaka ye kala. Aneni Nzambe a frappaka pasteur wana. Il y a 5 ans ou 6 ans. Pasteur wana Nzambe mawa. Nzambe a frappaka ya tindela ka ba ange. Ba frappaka ye. Akomaka na suka neta kufa. Mawa ya mwasi na ye ayebi Nzambe mute sovaka ye na bana. Nzambe parlenga kazo frapper ye na ko benga ye comme ça na ko ebisa ye abongwa soko abongwa mite mitali ye ezelo ka ko banga te na zui message na yo na ko benga yo na ebisi yo ye ba yo soko lobi kaka wawa na lobi consulter Nzambe oyo yo yebi. Ayebisa makambo o ngana lobi soki eza solo. Po eza na batu mingi oyebisi ye message ya Nzambe ake ko consulter ba Nzambe oyo ya bango amolumi. Bazo bosa na ke message wana oyo ozo ko yebisa ke Nzambe mutu ayebisi ye. Alobi yango. L'air ba kenda ka wana Nzambe parlaka. Abitala message oyebisi ake ko luka mutu afuta ye mbongo.
aloba soki yo le makambo solo soki nzambe mutalobi na message wana nazwango mbala mingi na bato ebele nazwaka bango message nayebisaka bango me bandeko botika makambo wana ya nzambe ezali ya nzambe lere yo bayebi biso makambo ya nzambe otie yango doute oke koluka bato oyo mabe babikulaka bayebisa yo makambo oyo ngai nalobi yebaka nzambe afrape yo mpo ndimi nzambe te lere ozokende yebaka ke molimo na nzambe ezoparle ezoloba na mutu oyo azwaki message nzambe azali malamu nzambe azofrape nzambe azofrape tozala makasi na priere po tokweyisa bagoliati ya bafamille na biso bagoliati oyo basimbi bavi na biso tokokweyisa bango nzambe aekrase bango na makolo na ye natiki nyonso na maboko ya nzambe atambolaka na bandako ya bato paster Jacques Dina Banzi nakoloba kute paster monsieur Jacques nabosana ngai nazwa foto na ye comme ça natanda yango na ordinateur mutu nyonso amona ye na misala oyo asalaka mbala nsima na kosala yango soki nzambe abimisi ngai nakobanga te oyo eza ndako na ye te akokoka kotambolaka na ndako ya bana na nzambe te makambo nyonso azosala nzambe azoloba yango epui basali na nzambe natika oloba oyo ezali message na ngai nakiyebisa yo oyo basali na nzambe oyo basambelaki nga balobaki na ngai nayebisa yango na eza na importance moko te natiki ezali na sere na biso moko na Kinshasa kuna ayembelaka nzambe nzambe asepelaka na miziki na ye te me nzambe alobi na nga natanga nkombo na ye te me natiki bazwaka place ya bonzambe te ndeko na baclip na yo osalaki na titre ya miziki na yo komaki na pochette na yo les trônes ndeko bazwaka place ya bonzambe te place ya nzambe eza kaka mpo na ye moko na royauté na ye eza kaka mpo na ye moko nzambe yo oza nani moto ya mokili oyo nzambe asali apesi yo souffle de vie pema yo longo ozwa place ya bonzambe bazwaka place ya bonzambe te ndeko nzambe alingaka miziki na yo te nzambe alobi natanga nkombo na yo te yango naboyi kotanga yango nalobi kaka soki okolanda nga comprendre miziki oyo osalaka wana nzambe alingaka yango te mpo na ale capable naloba nkombo na yo ponga nabangaka te moto aza na bonzambe abangaka te nabangaka na nga te nzambe bana na nzambe nzambe vraiment azwa lokumu nalingi nalobela nanu mwa mokie musicien oyo américain wana noir américain Kanye West wana bien aimé azosalela nzambe te azoyembela nzambe te azoyembela nzambe te ata moke bokweyisama na miziki na ye te s'il vous plaît Kanye West azoyembela nzambe te bokweyisama te na miziki na ye oyo azosala wana azosala batroupeau wana miziki ya batroupeau ya nini bato bakangami wana nzambe soki oza na molimo na nzambe eseye kaka une fois landa miziki na ye okoyoka son nzambe akolongolisa yango mbala moko mokola liboso nayoka miziki na ye oki abongwani na bitika nayoka miziki bien aimé
Son oyo nga na yokaka na musique wana Saint-Esprit echangeanga mbala moko musique na ye na longola yango. Ebi Seigneur, oyo eza musique malamu te. Yo kosambela Nzambe, okosalela Nzambe soi-disant. Koyembela Nzambe. Toujours ozo yembela Nzambe, ozo grouper kaka bato. Hein? Musique ya ndenge nini wana? Hein? Musique ya ndenge nini wana ozo sambe, ozo salela Nzambe. Nzambe aza capable azongisa wana maladi ya liboma. Déjà belaki mutu. Nzambe aza capable azongisa yo. Na hôpital wana ozalaka ya maladi ya mutu ozwaka. Nzambe aza capable. Kanye West. Oyo avant na Amérique ayo kapesa ye message yo. Asalela obele Nzambe ya solo. Atika kobungisa bana na Nzambe nzela. Asalaki misika mokili. Aganya bana bapanye ebele. A Yesus na misiki ya bonzambe. Alingo ganye susu bana na Nzambe. Na ndenge misiki ne ya mabe. Azo sala Nzambe, azo sala mokili. Déjà mwasi na ye. Mwasi yango to babenga kenani. Oh soki nani. Mwasi na yango babenga kenani. On s'en comprend. Kardashian, ce qui Kardashian, ce qui Kardashian là. Kim wana bandeko bien aimé. Oh Jésus. Zana moli mon Nzambe, Nzamba parler kati na yo. Kim soka zanani. Na benga bango bana. Cléopâtre. Ce qui n'a prononcé ma bébé corriger bien moko. Pour na zana tina kuta ko prononcer on te poser à bon Nzambe te. Ce que c'est là qui a bon Nzambe na ngana prononcer bien. Tala. Zana moli mon Nzambe ko. Nzambe ako parler yo. Bolimbi sanga. Bon, je laisse. Et ça peut m'abaisser na sikango lo bana. Oh Jésus. Nzambe aza malamu. Nzambe aza malamu. Nzambe aza malamu. Asala soki bébé porteuse wana asala soki bébé porteuse o ba memila e mwana na libumu wana pa fille moko soki nani. Bien aimé. Nzamba soko za na molimo na Nzambe Nzamba ko parlo mwana wana o ba mema na libumu ya bébé porteuse wana ya Kim wana. Soki ye Kanye West wana soka sala kaini. Soko za na bon Nzambe. Nzamba ko parler yo. Mais naza na importance ya ko ba ngote. Na yene pona claircir bana na Nzambe. Kanye West asambe la Nzambe te, azo sala musique ya Nzambe te. Ya Satan. Botika kotala ye. Mutu moko ta kosa bino ka za Nzambe te. Aza Nzambe te. Azali Nzambe te. Azali Nzambe te. Ezaka sengo na biso to moni muta bongwani. Tolinga to yeba soki ya solo ou pas. Soki vraiment bongwani ya solo. Mwana na Nzambe nyoso chaka ngona mutu. Soki mutu abongwani azalaki na mabe abongwani. Tozaka batali boso to yeba vraiment ya solo ha. Soki abongwani ya solo. Na ba geste na koloba na nyoso. Kanye West azali ya Nzambe te. Soki a continuer Nzambe aza capable ya kozongisa ye na hôpital. Pe akolongola bilamba. Pe bakomanke bien na bato nde bamankaki ye liboso. Basakana na Nzambe te. Nzambe oyo nga nazosambela. Omeki na Nzambe na ngai likolo oyo asalaki likolo na se. Nakobima na koloba mponga na bangaka na nga te. Naza na kote ya Nzambe. Pourquoi na kobanga? Na bangaka te. Osali makambo ya mabe otie kombo ya Nzambe na biso na kati. Na koleka na kobima.
na oloba parce que nayebi naza protéger na obanga bino nakobima na koloba bandeko namoni nasukisi wana Nzambe azwa lokumu azalaki na ngai bandeli mpe suka kombo na ekumbama kisa kibokonzi pa azali ngomba na ngomba kombo na emata emata nguya na ye ekokai na moto moko te na mokili oyo akumbama na ye libela na libela kumbama na yo Nzambe libela na libela likolo na se toyebi ke ozali Nzambe ngai landu na tatoli yo ozali mokonzi ozali Nzambe yo ozali protection na ngai Yawe ozali protection na biso na ndako na ngai na bana na ngai libota na ngai na famille na ngai Alléluia bénédiction na biso ezali yo Nzambe na lelo long vie na biso ezali epai na yo Nzambe na lelo oh Yahweh je t'aime Seigneur le Fils de Dieu je t'aime mon Dieu mon Père je t'aime l'Esprit de Dieu le Saint-Esprit l'Esprit de la vérité je t'aime papa je t'aime lelo ngai sona koloba naza na pema parce que olingi nga na vivre na mokili oyo Yahweh ya ba vivant sois loué Seigneur sois glorifié je t'aime Seigneur je t'aime mon Dieu je t'aime Alléluia Alléluia kumbama na yo Nzambe na kombo na Yesu bien-aimé oyo ezali chaîne na bino ya ba révélation hésitez te abonné soki Nzambe alobi na ngai bima na bima nakobima mpona koyebisa bino makambo ya Nzambe partager epai na bana na Nzambe bobosana te eloko moko na koyebisa bino bosambelaka makasi bosambelaka makasi bosambelaka makasi bosambelaka makasi bosambelaka makasi Nzambe azali malamu azali bolingo ata baye na bango wana na butu baye kosala biso mabe bakoka biso te tant que ozali na bon Nzambe Nzambe abanda koprotéger yo abanda kobatela yo nakumisi Nzambe azwa lokumu nasilisi na kombo na Yesu Nzambe aza na bino elongo protection na Nzambe ezala katikati na bino oyo motoko olandanga bafamille na bino ezala protégée par le sang de Jésus bozala béni epai na Nzambe apesa bino abakisela bino oyo boza nango posa bobosana kosambela ye te bobosanaka kokumisaka ye te bobosana koyembelaka ye te ye alingaka bayembelaka ye bakumisaka ye Nzambe azwa lokumu merci tomonani mbala nsima bien-aimé soki Nzambe atindi abimisi ngai naloba nakoya koloba na kombo na Yesu que Dieu vous bénisse merci au revoir voilà alléluia